mabete. Motivo mabe ezana papa ngwanda na tikali komuna te cet acharnement contre une famille. Ngwanda motulo subimi misisa. Bato aja aja ngwanda bangonyo suba kufa. Bato aja ngwanda bangonyo suba bonga. Bato aja ngwanda bangonyo kote ebolingo. Mais ngwanda avali na poto pona kobebisa motema ba kongolais. Ngwanda yokite Fayulu soldat du peuple assez musane kitoko. Loko la ngwanda zakana di babe malchance. Ake luka Fayulu po parole bututu. Ngwanda eloko nyo sa simba ka beba. Ngwanda simba Jean-Pierre Ngombo. Bemba Ngombo bakanga 10 ans. Ngwanda simba Coutinho Fernando bakanga 8 ans. Ngwanda simba Boketu asimba Odon babeba. Et Beba, ça sera bien. Les longues ouandes, il y a fini la biso, à cause de la biso qui soldat du peuple. Moi, je suis carrière. Soldat du peuple, c'est vraiment. Peuple congolais en 10 milliers. Mais les longues ouandes, ça va être à qui vous voyez, à Bébé ici. Alors, bande Konangaï. Bola ndate ngwanda za motema mabe abibisi Fayulu soldat du peuple yango bomonike tokubina matanga est-ce que basoba invita kambuto ba invita kabato na matanga te me batinde na ba invitation batinde ki invitation ngana mona ki invitation na ko et baza ma personnalité publique batinde na bango Marte Fayulu batinde na ke batindiri Moïse Katumbi batinde li pe musique voler wana musique Moyibi, Batindeli. Mais, le gros bako sa batoza na poto, bakimika malamoko na poto, na moni batoza ko lowa na poto, ba na poto na ko se kabina ko lela, parce que vous n'avez pas d'information. Mukolo ke makamoza ko leka wo, kutika ko sala video. Mukolo yo, ezara mwana mwasi, ezara mwana mubali oza na poto. Mukolo ke makamoza ko lena kisasa. Ko sala ka video li susute. Kagame aye matanga na biso tate ya ba congolais tout ya kati pe ya libanda peri ya demokrasia mboko oyo muzo mba sele mo bien interview kitoko makasi akote tu ba mungu boy ma bali ngwa ba kuso ngwa bi wali ya rawo za na fuwa kene ko liangulu na ulale saki na frigo awo ba kuto ko kati mutu ba kati mutu sima batumbie basali liboke. C'est ma tozori aye, Nicolas Ebale. Botala ba mabanga. Nicolas Ebale. Yo moni ba debo yo pina mboka ni. Matanga le ki très bien. Tokundi héros na biso national. Tokundi na nzoto. Mais makanisi lebe muri mu na ye très na ba congolais. Congolais nyoso azana kit papa Tshisekedi kindambo wa Tshisekedi zibanakati ya makila. Oui oui. Soko boy. Kenya na Afghanistan. Fumo na plein wa salama ki. Yako sakadate bango. Tala, bazuit ma parti. Bango ya musée, c'est double ya musée. Triple. Batala ka puissance ya ya événement par rapport ya ba personnalité. Oui. To se na délégation yo si amonde, délégation mondiale. Osa na président de Kola Kagame. Osa na président le colonel Lorenzo. Osa na président le colonel Denis Sassou Nguesso. Osa na iskala le colonel Edgar Lungu. Ya Zambie. Osa na président le colonel président centrafricain. Toi rangmana. Alors bande konangai. Bako sabino te na poto. Le président Moussa Batini ba représenter. Batini ba représenter nous ti na roi ya Maroc atende délégation. Ti na Chine. Et tu dis délégation, là bas Angel. Là bas Angel, bah yaki. Bah bien, tu vois, tu caractères pour la moto ya Kofi. Ah c'est du modèle. Après bah Andiran Gandhi. Il y a des qui ne le sont mandé. Ne sont mandé. Là ça n'a c'est Bosika. Bah Kwame Kuruma. Bah Lumumba. Bah Musé Laurent Désiré Kabila. Oui oui. Tala Ranaï. Voilà. Oboy Kenya Afghanistan. Oui oui. Héros. Bah comme il trouve trois héros.
Tozana Lumumba Kabila Baba Gisi Sikoyo Tshisekedi wa Mulumba Ben Senkande Mukongo Nzoku Ibisa mboke lingi boy moka bayero Mutubo kwa vandi kuna oh ngana zeli Charles de Gaulle avanda kasima kamera atina rido okomu na ngwanda na za Charles de Gaulle ya batu basila mu pepe bakomona bakomi na suka vi ngwanda zaiba babatu aboma boma fisale ngwanda sana makira batu boma muna kabangu mikolo nyoso batu makira chambre si. Makila batu bakufa ngwanda bakulanda yuti place ba chrétien nous basambe lak kombo na yobus makila ba chrétien ganga disasa eza congolais tout oui oui oza na diaspora oza ennemi ya Tshisekedi Félix ozari ennemi ya Vital Kamerhe wa Kanyinyi le king ozari ennemi ya Chatu makarismatique ozari ennemi ya tsunami Dani Bokong. Ata usini mina biso. Owika na kisa sto yambio. Oyamba. Bitu yamba kabai nimi na biso. Oui. Tous la promette ko. Soko yose enemi jamais. Enemi na biso yeto yambio lisusu. Tone tomeli. Bande kuna ngai star de Zalaki a craqué. Na ba personnalité na kati. Bade be. Bade be ti libanda toleli ero na biso. Tolobaki ke toke ne kokunena muzore na nsele. Tosa na kaka fami. Parti est boy, peuple congolais est boy. Bataba wewe ifo wewe. Wewe alandi mukonzi na bango. Ti nansele. À 30 km de la ville de Kinshasa. Allô bande konangai. Ya on est pese biloba na poto. Bola na ba vidéo ya ba yini ya Congo té. Ba tuboko bavandi mi ba de misa tuboko bavandi na bunker nini. Baza ko proférer malheur sur le Congo. Et puis dans ça ko bakisha boy. Congolais. Na Congo a on a qui ça diaspora boyeba soulèvement populaire ko tikala ko sale makate ko kanga makamoyo na ibisaki yango bino na poto et tikala ko sale maté et ko sale makate et ko sale makate soulèvement populaire soulèvement populaire et ko sale na mboko yo soki fayulu komi président mais pe akokoma ka président na ibisaki déjà bien na joana komo président ya joana zalakate Akotika na kokoma président puisque yende seulement pilier ekolandaye. Na a joigné Zalié azobi malaki président yena a joigné kokoma te. Akokoma président. Onene batu boko bavandi oh to sala cotisation ya soldat du peuple. Soldat nouveau bagay bo sala cotisation ya président ya internet. Président ya internet. Oui. Pour consommer l'internet, oui. Mander l'internet, oui. Bah voyager l'internet, oui. Bah fournir l'internet, oui. Co-diriger l'internet, oui. Topessier à Valouana. L'internet. Mais n'a ma belle en bas Congo. Jamais. Jamais. Chato Bergoula, c'est la Zongiawa. A côté de la Kokomaka présidente. Puisque à table sans ici tous basan simanaye ngai moko na kolia bango botela na sala 4 monteurs na sala kaka 2 basan ici tous basan simanaye bawo basan na poto batanga kombo naye na basan na kisasa batanga kombo naye basan ici bango nyoso na liki bango et ça tout banga vraiment na remercier peuple congolais ndé ba bato ba voter qui Martin Fayulu té parce que na moni déjà mo té mama bé. Ine loko wana aki na biso. Je vais veiller sur ça. Muto ke biso kombo ya baba ti sécurité aki ndoko brader yango. C'est fini. To le litro. Ah oui. Congolais le litro. Botungisi bana Congo trop likolo ko iba ti sécurité elongi. Makamongo isili. Bana diaspora information ya soro ya ngoyo. Bako Sabinote, jamais un héros. Un héros, on le célèbre. Ouais, donc, pour mon avis, tout à l'heure, tout à l'heure.